Nazaline Sengo Makasi a présenté le bino mag FM pour nous informer bino boye ba nini ezali koleka na mboka pe libanda ya mboka mbote na bino Congo Kinshasa Congo Brazzaville partout dans le monde bipa union so bozomi pour nous kolanda mag FM ya mokolo ya lelo. Tofungola journal na biso pour nous koyebisa bino ke ba représentant ya Sankona ya SSC ba kendaki kokutana na Denis Kadima pour nous kosolola na oyetali confiance ya ba confession religieuse et les kakindenge nini bolanda. Vous savez, l'organisation des élections crédibles, transparentes, apaisées dans le délai est un grand facteur de la paix à laquelle travaillent les confessions religieuses que nous sommes. Boyebi qui organisation crédible ezali facteur monene ou ba confession religieuse ezali ko travailler. Puna yango to yebi biso banson lolenge ya kopona ma mokondi ya seni et salaki penza nungu na kati ya mboka. Donc le grand défi c'est le défi de la construction de la confiance. Et nous sommes venus échanger avec le président de la CENI parce que dans notre entendement, quelles que soient les positions que nous avons eues lors de ce processus, il n'est pas question de croiser le bras et voir des choses aller dans tous les sens, mais nous voulons... Et Natina wana ndeto yaki kokutana na président Yasini pour na kosola na ye Natina yakoti ape kuvandi sa confiance entre ba confession religieuse otozali na Lingomba o ezali seni pour na mabongisi kitoko ya ba élection na mboka na biso. Et le partenaire que nous sommes et il nous a prêté oreille et nous a prouvé que nous avions le même souci que lui. Les échanges étaient vraiment très. Donc, il y a une magistrature et Sengeli Koyeba que ba magistrat ba sala qui teste na bango awa na ville province ya Kinshasa et le ka kindenge nini bolanda. La lauréate, c'est une dame. Elle a eu 80%. Mobange na test ya recrutement ya ba magistrat et salemaki mikolo eleki kasi esengeli koyeba ke 7 lauréats nde babimi na ville province ya Kinshasa oyo asalaki pourcentage ebele ezalinde madame Charlotte Awanjonde azui 80%. To ya réussite ezalaki nde 24,6%. Na nombre ya ba participants bazalaki 23,880 participants kasi réussite ezalaki nde ya 5,680 réussis. Pona yango président ya cour constitutionnelle alobaki boye. Au vu de les effectifs actuels, il nous a été demandé ou permis de recruter de prendre 4000, mais au vu des résultats et des effectifs actuels, le magistrat suprême vient de nous autoriser de prendre 5000. Sur 5680 réussites, cour constitutionnelle est retenue qu'à 5000. Kasi motuna ezali que 5000 nyo sowana bakosa le la wapi. Pona yango, président Dieudonné Kamuleta a pesaki ba précision claire. Vous savez qu'il y a le plan de l'aménagement du territoire qui concerne les 145 territoires du pays. Et dans ce plan-là, vous qui êtes journaliste, vous devez être mieux informé. Dans chaque territoire, il y aura érection d'au moins un tribunal de paix. Na oyo etali ba résultat misusu esengeli kokota na site ya Conseil ya Constitution esika bokozwa ba détails nyonso ya ba résultat oyo etikali. Boyebela. Mag FM esalele bino constant ndenge ville province ya Kinshasa ezali kokoma inondé après un vula reportage.
Depuis Tokotaki, période Yamvula na RDC, constate au sali que Badega ezali kosale ma mingi na ville province ya Kinshasa. Posoki otamboli na ba commune mingi, soki mvula ebeti nzela ya koleka ezala kate, mai etonda ka même makadam emona na kate. Nyonso wana, cause nango ezali que ba kanivo ekoma bouché, pe ba rivière ekoma kotonda ba salite, mai moye e circuler malamu ezali te. Nzoka nde mbongo wana e permettaka que gouvernement abongisa banzela, abongisa ba kanivo, pe akure ba rivière oyo etondi na ba salite. Tomituni soki bakonzi mingi mingi gouverneur ya ville province ya Kinshasa bazali komona ndenge population ezali konyokwa mamakasi pe misusu kutu bazali kokufa likolo ya ba inondation oyo po na ngambo na bango silence ezali total na ndenge ya kosakana te bazali koluka ata solution moko te po na population na bango alors que peuple azali konyokwa ma esengi na bakonzi ba trouver solution na lombangu awako banvula ezali ko beta kaka ya makasi tozali ko banga lobi lobi toyo kake koto ebukani koto yo batu bakufi ebele population azali ko lela kaka bakonzi ba trouver le bango solution poso ki lelo bango bazali te bako dirije banani pe banani bako vote bango oyo ezali kitoko te bakonzi bo trouver solution sino te peuple ekotindi kabino ti bokopela bakozwa solution boyoki. Ruth Bwadi ezali akobeba makasi kuna na commune ya Ngalema Hollande. Banzela na Kinshasa ezali ko continuer toujours ko poser ba problème malgré effort nyonso gouvernement central na gouvernement provincial bazo sala po te Kinshasa e bénéficier na Banzela kasi ba problème ezali ko persister ndeti awa tozali bongo na commune ya Ngalema na Nzela oyo ba bengi Bwadi Nzela oyo ezui départ na yango na avenue Marine Ekeiti na wenze ya Masisi. Donc, c'est-à-dire, ezali avenue ezali bongo ko soulager population nyonso bazwami na quartier Ngomba Kikusa po ete basala ka ba mouvement na bango ya komata UPN pe ko kende centre-ville. Kasi eta oyo nzela ezali ko se retrouver ezali malamu te. Ndeti nzela Kintsaka. Gouvernement lobaki fo bongisa nzela Kintsaka po nzela neza principal. Malibulu munene za kuna tile lo babongisa kate, mais libulu wana za ko eza eloko moko ya muke esala minzela penda ezwami malamu mais tozaka na pasi. Population Ngomba Kikusa basengi bongo na bakondi oyo batali makambu ya nzela tope gouvernement central baye babongo na koya kotala likambu na bango po ete na nzela oyo ba accident soki tolobi to konte tokokokate eza presque a chaque heure nde esalemaka soki boye kotala bango ekosala eloko. Tarification ya hôtel de ville na o etali transport et respecta makanango te et paye ya ba chauffeur. Henriette Fouti la na commentaire. Lelo soki otamboli na ba kwe mingi awa na ville province ya Kinshasa, okomona ke ba prix ya transport e koma nango ko change ndenge kaka kameleon a changera ba couleur. Soki obimi na tongo, oko futa 1000 francs, na midi soki chance za okoki ko futa 500 francs, mais soki kaka tokomi na pokwa engaye, ba receveur, ba bandi 150, wana bongisa deja 1500 francs. Soki oyoki 200, yeba ke 2000 francs de bazali ko senga. E bongo soki obeta ki calcul na 1000 francs, makudi le yoyo po okozanga mwaya ya kozonga na ndaku. System oyo ekomi konyoko la population na ndenge ya kosakana te, suite ya ba chauffeur na ba receveur na bango ndenge mutu na mutu akoma kosenga prix ya transport na ndenge ya lingi. Nzoka nde l'état congolais ayebi kaka ke transport ezalaka 500 francs kasi sur terrain eza nango bongo te.
Loko la pembo kanabiso ba mesure ezwa makambangu kasi suivi ya malonga ezalaka nango te. Depuis carburant ebungaka yango esalaka ke transport e mata kasi carburant deja ezonga ndenge ezalaka kala transport ti lelo eboya nango kozonga na 500 francs. Ministère ya transport en tout cas bolandela nanu likambu oyo po façon petit peuple azo souffrir yango te. Soki bobongisi ekozala malamu po ennemi ya Congolais ezalaka kaka Kongole ye moko ndenge musicien moko aloba ke richesse moko pe ya Congo babosana kuloba ezalaka nde motema mabe boyoki aveni oshwe kuna na commune ya Kalamu ezali ya kobeba makasi reportage. Balobaka na français après la pluie vient le beau temps kasi na Kinshasa et commandé milelo na milelo tozali na croisement ya baveni Kasavubu na Oshwe na quartier Matonge na commune ya Kalamu nzela ebebi na ndenge ya deux fois te suite ya mvula oyo ebeta kilobi na butu pe lelo na moyi et sali ke nzela ekoma impraticable OVD abandaka misala na kati ya veni Oshwe abwaka ba beton na ye kasi tout la mwisi ya zazati lelo asundola yango kaka bongo misala isali makate. Selon information tozwi sur place, gouverneur de la ville Gentini Ngobilape ayaka kopesa ordre misala ebanda kosalema, mais rien ne change situation ezali kokoma lisusu pli pur. Awa mwaye ya koleka ezali lisusu te, bate kipe bazali ko deklare po bakilia bazali lisusu kokota na ba maison te. Boyo ka communication. Bakilia boyo te. Nous n'avons pas de clients. À venir sa salité, nous avons mis en train de nous faire des choses. Nous avons propre des choses. Nous avons mis en train de nous faire Ah, Kichasa, ezalaka nini yango, OVD aye atiki, gouverneur pe aye ndenge moko sikoyo, etikali kaka président moko akita, po solution ezwa mabo ete, pardon. Yo mutu ozali na maladi etungisi yo otamboli bisika ndenge na ndenge ozi solution te. Kimambangu na centre hospitalier Dominique Le Coeur okozwa soin ya malonga pe maladi no ekopakata. Polanda. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya Simandaku. Oyo ezali koboma ba Congolais mingi po. Mo bange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo. Centre hospitalier Dominique Le Coeur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Le Coeur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo solo oyo ezali ko detecter maladi nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe ya suki grâce ya ba pareil oyo maladi wana ekozala detecter awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa so ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge bomi tungisa mate kokende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Le Coeur prise en charge ezali assurée esengeli koyeba lisusu ke centre hospitalier Dominique Le Coeur ezali na ba service lokola chirurgie maternité radiologie kinésithérapie échographie endoscopie nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité na oyo etali cas d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpital te benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali bakoya kozwa yo ti na ndaku
pe babandi ko traité yo na kati ya mutuka tibo kokoma na hôpital makambwa boye okomona ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Lecœur te otuninga yi centre hospitalier Dominique Lecœur ezomi wapi boki mambangu na quartier Joli Park avenue ring numéro 4 plus précisément na commune Yangaliema bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simanda kupo la santé n'a pas de prix boyoki na quartier Kimfuta na commune ya Kimbante ke population baebi na bango mai ya régie des eaux te polanda. Na kimbante ke population bazali kolela na oyo etali pasi ya mayi na quartier Kifunta. Awa, régie des eaux atela bango kaka mayi ya fourage na place atela bango mayi normal. Kasi mayi yango atela bango po bafuta te pendant 3 mois mokoka. Kasi ya pasi ezali ke population bazali konyo kwa mapo mayi yango ezalaka nango na pression te. Ba pompi mususu kutu mai ebimakate kaka pompi moko oyo mai ebimaka ya mukie pona kotoka mai awa ba sala ka ba heure ebele e sala ka ke ba kutana na ba risque pomi susu ba tele makati na pokwa oyo na pokwa ba kuluna ba yaka ko deranger bango population bazali kolela epai ya bakonzi ya régie des eaux bo kandenge balubaki. Batiele kibiso 3 mois ya ofele soki to komi na janvier e komi ya mbongo chomo ko kwa mutebi maka mwe belo etikale bi mama tanga baya ko bongisela biso pression nango konde to tokela bo to zo souffrir makasi kasi o tiaja ba 3 mois bati bande batiela biso mai o siko ba batia mai pression exacte kabu to koma donc 24 sur 24 to ka mai a ka mai bi maka mki mko mususu ba ndi biso ba kuluna donc bitumbele ka makasi to linga siko ba matia pression et ko makata ya mbongo ko manango janvier te ata na décembre ka oyo ba ko musa ka ya mbongo ko passe ya mai ici donc to ko kati to toka ka ya ofili so ki ya mbongo e bi ma bien boy ya mbongo to ko pesa ndeni to kina ka mai ya mabulu ngumba to zo ko kati makolo passe ezo lenga. Falebo bimisi la biso maya bien totokaka. DG ya régie des eaux, pardon population bazali kolela luka otinda nanu ba jan na yo awa na quartier Kimfuta na commune ya Kimbanseke. Po ba bongisela bango fourage oyo population aleli baya ko bongisa yango na lombango soki esengi ba futaka ba préféré na bango ko futa po ya ofele oyo ezotungisa bango makasi awa na quartier Kimfuta na commune ya Kimbanseke Davis ya lose la vie bango bayebi yango te po na bango lose la souffrance boyoki. Na cadre ya article 15 papa Patrick apona na ye ko bamba ba pneu ya ba moto bolanda reportage. Ngala za technicien na bonsa ba moto na sala service ko do mena za ngi soutien muta ko soutenir ngaza te. Ori na senga ba mbo na balabala ndeba ndeko msu ba senga mena sala ka musala. Mena senga ba ndeko ba konza mboka ba sunga ngai ba lukulanga ta moye na somba ta moto la kwado po na sala ka ba moto ke ndaka musika e mi ba mafuta e mi ba makala e mi makamba bele me ba konza mboka ba zota la biso te. Ba sunga biso lokola biso ba o ba ndika pe oyo to zo travailler to za pour ça soutien ya ba konza mboka. Ya one souci na ngai za bongo. Vraiment, on a besoin de monter la quadro. On a besoin de soutenir les gens pour monter la quadro. On a perdu des enfants. On a besoin de la banane. On a des difficultés autant que ça va dans ma casse parce que je suis un peu. Mais ceux qui ont déjà la capacité de monter la quadro, ils vont permettre de fortifier les gens qui ont besoin de foutre la table. Pour l'État qui va sauter. Déjà, tu as 52 ans, oh, mon bout à Zalaki, papa a mis sur l'équipe, papa a fait Félix, ça y est, il y a eu que tu m'as watché sur le gouvernement, à quoi c'est sur le gouvernement, banal, à quoi c'est sur le gouvernement, n'a toujours été le côté, oh, il faut soutenir, il faut foutre la balle à classe, tout somme la balle à la KM, tout somme, ça, mais pas plus fort, la bisson, il y a un gars, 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 pour nous c'est un bon la balade dans la mandia mais nous c'est dans ça la musala oyo ils sont nga bande ko ya moto bazoleka ba ke les oblo la bamboka musika olinga ka ko lia pondu kasi surtout ceux qui écoutent nguba na mabaku mabaku bolanda ndenge ba teki pondu ba sala ka po ikomela biso na ba wenze pe na banda kuna biso.
pondu to mesana kolia e utakande awa to zwami wapi to zali na njili brasserie précisément na commune yansele maman maraîchère to pe ba sombi ya pondu o baya ka tongo nyonso kokutana wa pona kosala activité na bango kasi ba mama oyo bazali kokuta na mingi na difficulté mingi mingi we etali transport pe ba tali sibiso ndenge nini commerce oyo ya pondu esalemaka biso za boye ndo somi boye pa na bango ta to longa ngo awa to ke to sokoli to tera onsu leto koma ka malobi to to memi to ke anda ko va anda ko to sokoli ngo lobi na to ndo zusu to ke tera ma nifa kati ba trai to tino asa ndo ke tambusa pondu yango no balaba to ke bela pondu na ko kanga ngo na ba 500 pour vivre moyen de vivre à Kakaba na basunga mana ba classe kutu dorm moyen bénéfice yango ya malungate okomona pe boy moi 6000 siko kabola ngo siko yo classe ya bane za wana ko lia na bagwe za wana ndako abatu pe eza wana eloko te to nyo kwa mama kasi chaque jour ndenge za bolobi na ke kote lobi ta una koteka lobi na ye na pemisi lobi suna nzela poso ko vandi mwaite mama na ko luka biloko pana teka na somba fufu pana mone sika na ko kimela te na uti boye kimfuta kaka ponduka wana bomoni mama ta na ji 2000 ta na ji 3000 pour vina somba fufu ba pondu to lia kana banda ko balandi ya mangi fm boye ba ete e uta kana bamboka lokola manenga yanga Mpakasa kimfuta eya kande awa na njili brasserie bisika nini ba mama ba ya katongo nyonso kosomba pwete baki ndekoteke la biso na historique oyonde to clôturé mag fm quartier na biso ngomba kikusa Tu as bien un Ipen, mais là, Ipen est un quartier où il y a des gens. C'est un quartier où l'autorité a payé, où il y a des gens. Même si il y a des gens aujourd'hui, reste qu'il y a des quartiers où il y a. Il y a 14 localités dans le quartier où il y a, mais 7 localités où il y a. Il y a des difficultés, mais il y a des quartiers où il y a des plus, il y a des communes en Galéma. Donc, il y a des gens qui sont en train Mais quartier le plus peuplé, c'est le quartier où. Bon, dans le secteur de Tali, bon, il y a plus de 300 000 habitants, c'est 1 million de population dans la commune Ngaliema. Donc 300 000 sont dans le quartier Ngomba Kikusa. Donc, si on est dans le quartier Ngomba Kikusa, 10% il y a quartier Ngomba Kikusa et Fanny dans le quartier, plus ou moins 30 000 habitants où ils ont sans infrastructure de base. Donc ça dit quoi dans le lobby sans infrastructure de base, tout ça na ouenze à l'état, école à l'état, hôpital à l'état, terrain à l'état. Donc vraiment, tout ça n'a pas de difficulté moko au sein de ma case. Avenue Kinshasa, sur basse ligne, on est au bal à la route Genesti, na maman Kokokuna, na route Telecom. Kinshasa est bandit juste na avenue Marine, négé route Nzolana, et quoi na Marine? Kinshasa pe ekoina na marine. Yango nazo lancer appel na ba autorité ya mboka. Surtout gouvernement provincial, président et assemblée. Hein, o kitaka koto na bwadi, o yebi pe ba difficulté koto. Mais biso tozo lancer appel pour na ko signaler bino ke toza na nzela moko ko ko sili sa mbouteillage ya ba ipen union sona timitine. Donc même ta koza na ipen A l'équipe STV, tu te matadikiba la terre, mais à quitter route Kinshasa directement à Bimi dans route Télécom, à Kei Congo Central. Même tu as pas où tu as limité, à y limité à Bimi dans route manifeste, à quoi dans route 24 à Bimi, à quitter Kinshasa, à Kei Malamoko, ti Congo Central. Pour la Makambo, il y a résidu des eaux, en tout cas, Bosana. Bosana de Konangaï. Yango tozo senga na bakunja siko ba ina résidu zo batala localité ya Boadi au quartier Ngomba Kikusa batala na Boadi awa pona ko pesa mai na population au moni bakisoni so chef de l'état zo sala s'il vous plaît ndeko bakisoni so chef de l'état zo sala biso koto to mona nguti merci tout d'abord na chef de l'état na ndenge a penser ko koti la biso wifi ti na se ya mai s'il vous plaît Wifi même, si on a fait un maï awa, on a boit di awa. Donc merci pour la ki wana, et ça, il faut te protéger. Mais il faut te regretter ma casse. Et ça, les liens, tu as signé.
bayo bazo tia ba poto oyo botala ndenge batiki ba poto ça fait 1 mois batiki yango bo soki kuyi ba batiki yango boye ba encadrer yango te batika ba mabanga batika ba mabanga batiki yango yango monto zo interpeller na ba autorité ba sala rappel na bato bazo sala musala oyo ba ya noki ba ya kosisa musala oyo parce que ko ma danger public ndenge za bo to boy ke lobby to lo bao papa fachita le labiso bo gouverneur a ville gentil ngobela ta la biso bo non ba interpeller ba service wana ba ya kosisa misala na bango. De même gratuité côté exacté fiasco na fiasco côté lo exacté na gratuité pona ni mais quand les alités tant on a lobby no que sans infrastructure de base donc l'état a pensant pour ça les lo comme côté te za ka be école privée. Alors, il y a des gens qui ont été mais ils ont été dans l'état de la vie, tant que la action, dans la commune, ils ont été en train de se faire un peu pour les gens. Soit qui vous appelle qui na édition ya mokolo ya lelo bo pesa merci na équipe rédactionnelle oyo basala ki musala kitoko elongo na équipe technique kaka po na ko manier machine kitoko po bolanda biso na banda kuna bino tika ete to pesa ba mbote kuna epai oyo kaka kaka quartier Ngomba Kikusa kasi po na lelo Mag FM esali bino historique nango yo muto e bakango bien te landa pa mikolonyo so eloba nango maître Malou Abili Cléophas nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre boyoki ngana bino tokutani mikolo ezali koya.